Salisanga lo fundu na kati entourage. Atana latina dedi pamba ba makangu na yeko wakelanga bambwatela nandako na balabala na mosala na ye etikali se problème kenda pesa ye trophée nduma mola so benga kaoya katoso ekake na bokilo na poko ya nandako note tio ndima ko bala mwana nga poza ki mwana obovana ki na osepela ki ne azaki na bakalita ki bomwasi oui leki nanga kenana zemi no soza ka mobali moko malamu olinga ko sala effort pourtant ozobima na Sylvie à l'époque nga so na yeba ki yote mais yo yeba ki nga yaba Sylvie wana olinga ko katanga yi nenge Sylvie ke neko ngaba yaya Sylvie ke na nini na zemi nanga na yeba yo biloko ingo sala mate pongo bima ndeti mwana ni ya ndenga sana aza mwana pa na yo mais on luka bengaité et l'autre côté si qu'on a moment au makambo et comme boy obite que te nini na kata famille oyo siko yo yebi sanga tango ye a oyo ko swani ya pobo kende to oyo bosani ouais, mandat d'amener ça, il y a beaucoup de travail pour nous faire le pain. Allô? Oui, wapi? Ah. Mais il n'y a pas de pressé na ça encore nini? Ça va non ya mais oh je sais nini ya ah. Mais il n'a pas bon, yakambong, mais papi. Papi. Yeah. Bimakuna na lupango wana kotika la lisusu wana te kanganda ku nazana omoni hotel wa kwe hotel William Bwiluku Satonga awa na kwe awa hein yaka rapide ya okuta kende kanganda kora ya okuta ngawana on va chercher une maison na ko expliquer makamna nango le ballon ko inini na comprendre même kende na nuzwelanga bilamba yaka to vada place wana na ko expliquer yo mais fanda sur le banga non expliquer ngana comprendre likambo inini na juste
Modèle au benga, puis quand même bon, donc y'a qu'un bon, donc on ne comprend même pas. Babenga inga et pas ba na nepsa qui on est là qui n'est pas ba Sylvie. Bachenga devant dilemme. Napona entre Sylvie na Nia na za na kosa nani na bala nani. Na kosi bango na suba. Na kosi bango na suba. Molinda Mboko. Hein? Na le Molinda Mboko na Kimi. Donc Molinda Mboko donc au tiki bango na suspense au Kimi non. Mais il problème. Kende na parler, kanga parler zoka bilamba nanga. Yaka to vanda to lukela ngo locataire. Biloko anto luka neni to te kango. Donc vanda vraiment suis entre Ndaya au Nia. Pourquoi tu as nani parce que Makambo est trop compliqué. Famille moko donc on comprend même pas. Hein? Maman leki moi donc finalement quand on trouve même pas peut-être pour comprendre que Makambo. Mais courage, courage. Et dis-nous, courage, n'a pas bon. Ça ne kiko na ozela yo naza awa ina ozela yo. Ya okutanga na plate ya Willy Mbuyilu kusa. Ya Willy Mbuyilu na ça bon. Makambo na batu na vie. Bonjour Dassilo. Oui, moi bien. Nana uchi l'agence wana kujwa
eloko batinda nga na Marie-Claire Boukassa tinda nga mo eloko moko wana na agence mais balobi na jonga ka na demain camarade ya section à Londres. Marie-Claire Boukassa à Londres atinda ki moi colis mais babi na jonga ka lobby. Ya Serge a esi bango ki akeko se soulager. To vendre biso to zela. Banda to vanda ki. Oh, ya Serge o yati. Batini moi melba babi o to moni garçon ma bimba bazo kima mbango. Donc ya Serge akima. Atikanga na kati sanganga leki na mwasi. Donc na ebiso maintenant so basanga na famille on a so ezaki ndeko na mwasi apembe na te suzi. Nde bakangisa ngai. Po futo kanga ye leki na yeso to kangi ye Serge akomonana. Obi ke naza dessus vraiment. Il faut que si na tenga ki okima asinelanga te skona kimpu na ndako na azate. Non, c'est des détails même pas on na ndako. Au moins qu'il ndako di ya cardinal liboso non. Donc c'est-à-dire même pas on nga pe biki to juma mikolo na ye tout le monde même pas. Même camarade na to benga na Londres. Bibiche Tchala, BBC Tchala, Benginga demandé Kinga, papi Makambo, mais comment va mon ami Serge? Dans le lobby, BBC, donc on n'a même pas le temps, donc on ne même pas. Mais qu'est-ce qu'il faut là, il y a un téléphone. Mais quand il y a des petits, il y a des années, il y a des oh, ya, n'a même pas le temps, il y a si na izala ki na na loba yo ah so bokutani na ye yebise makambo bakima to so kutale même pas mikolo la pesi so ki bokutani yebise ki makambo bakima ngo bongote ba affronter la situation aussi lisimba na moko a mobile tant luka ki akutana basi mibale ondeko asaki ngo poani suka yeba kite afende na famille angaka expliquer mo ke ngana poni oyo soit na opona mutu te makambo esili siko yendinga kimi bongo doki situation esilité ezakaka. Mais il y a des civils le bon likambo. Mais famille ba yi trop kili vraiment. Kili ndé. C'est-à-dire maman leki na mwana babi makano bali moko c'est il est même pas normal. Il y a Serge dem dans sa fautif. Puisque tant il y a Serge senta ki fille wana soki ayeba ka famille na bango très bien. Ndé anga bala mwana mama na ibaka tate. Puisque tant il y a sente aboyi ko loba na famille ki ya sente mwana bato. Nan de fille wana kimaka. C'est ça problème. Osomona bon ba na problème pour andi bon ba na problème te ya Serge de dem dans problème ya ngo bido ba mbali soko sente mwasi luka oyeba famille ya mwasi oyo sente le puisque ba makambo za kibeli na moki osomona luka oyeba famille ya mwasi wana ya kitoko te mengesa la nga vrai pas c'est puisque maman le ki na mwana donc kulia soso kudia maki kudia soso kudia maki mais oh là là il makambo ngala ke mais soko kute na ye yebise aya mangata na téléphone puisque na message ya RDC artiste boni ya na Londres na ya boss wana RDC azobenga oui abenga za posta na isiko zo yamba tia soka ngana ngala omona koko kata na pe makona ndako ya sek na tshaka peso atama kolote oh non boss na pe ki non ya nous a grande sœur na biso donc nous a petite sœur na propre ko jo même pas le temps ko c'est na za petite sœur na ye mais tant ya salinga bonga yeba kite oh ya makambo ko même pe ko boma pe ngai ngana kufi ale ya zo atikali ba mi bal c'est toujours comme ça ngaza confiance na ba mbali te ya da silva ah yo so omoni o vient na téléphone yebise ngana na benga ina ozo ite na ina ndako na kutinda mokanga so yena ina ke bomona na ça va na sala ka bongo na loba même et puis magistrat na parc azolobsanga akokende makala akokende prison moi c'est na makala na kosuka na meki opesa bambongo wana o moto tokutana ina ya telemaki wana o mona tozosola na bosa parc wana tozosola na wana o mama pesa ngai 30,000 francs na ngamona yeba na magistrat na pesa 30,000 francs la bandi ko luka yo ke na moni esute ayibi kambongo na 30,000 kombo pe na yebita bisinga ke ya sala pembe na magistrat yami omoni bino basi bo panika makasi nga na bisaki oboy yami to luka kaka mbongo to luki avocat oyo akolandela so to luki avocat nda olandela ko yeba ndi ti mosanto obima avocat ni nga zaki na avocat na maître Chateau Gunumana akinene avanene na Belgique na mwasi na e doxy baboya na mongo ya Kinshasa avocat ni na kozo ba avocat bazebele avocat nani avocat o nani Claude Mpunga alingane na makambo obeti mutu lisasa akoya na ite azani chrétien siko na kopona nani avocat nini wa makasto nga na yebi na place o mitungisa mandoza ko mitungisa mawana ngalobi na tongo na okende parquet na luka avocat osinga kaka mbongo ngai na mbongo te mbongo euta epa na yo kende na cabinet maître Charlotte Tambala mona na yo kakaye aya mwasi luka avocat mwasi ba avocat basi nde bazaka makasi luka ye nani mo santa za mwasi soko zo avocat mwasi
Et ça la bien pour mettre Charlotte on a petit 60 qui chasse avant d'année na pour tout maza ba avocat basi na kata cabinet na linga mibali bazoli ba ya milo siko olela omota ngolela makasi esila eh ngana za on a leki no mobile yo za qualité moi c'est quoi il y a les problèmes à moi c'est et moi ça oui va pas ça va ya milo na yo va tromper éviter na yoki na kwa avocat ya moi si il faut pas défendre mon sang tout yeba kati ba trompe na vina obota te ate obeta masasi ngani pira kufite quand même. Hein? Il faut moi qui a ça moi ça défendre qui. Et puis moi il peut soda. Bon maman mundu qui n'a bien. Et ça quand même on défendre kaka. Nga luka avocat moi soko avocat moi si ngai lobi na tongo fona kena luka avocat moi si. Oyo ça la ba station ba crise beaucoup fi okoyo ah même nga susna mangambo. Ah moi ça défendre ba défendre. Pe ba obi ke ba soda ba ngai bango. Ba na kasho ba ngai bango. Non, il m'a dit que makambo yo zala mtemo yo ko eso subo ko misumba problème ya milo. Ça ko les atenga mnazati na raison comme na temps. Ah mon santo mwana ngai. Mwana zangu makambo seleka so moni pe kuni siko vandi iso simba nango te oye na awa parce que bina ba famille ndenge zaka na so ba mona ke mutu voyage ka kenda kambule bere so ka ye na iloko te ba oye ba mukolo yaka ba oye ba position te mais so ba moni ka moi 2 semaines et moi ba moni ka yo bimiselo te mama Valérie zaka te ya kenda ka wapisi ya kenda ka ndegimena na gemena siko bango famille nango ba osila yela bango nini na biso ki bangisi na uzona ngapenda ya mazamba ayela ka bango te na uzona ngapenda ko ibaka tufanda pena bango te bino kuto koma lo kwa famille na ese ngama na kola na famille biso ngala koli na bandal papa na bino azaki ne papa na nga bonjour ma chérie boni nga question na ngeza oyela ka bango ta ya kolia na oyela bango te po bino kutu na ndako ngana kola na yeli bino eloko te bango na yela bango babokolanga bango babokolanga te na koli na ndako tata na bino ya moto obeti mabe na ozwa na nganda tuni mama okolanga awa epana biso pata po tata ayamba tata na lemba oyo okena kamo butu okena na kabumba bakebele bakola nani omwa so nani blessing Kim la colombe si akola awa azipe mobali na ye awa meta pinga pe akola awa pinga meta mabe samboyenga akola awa wapi ngape na kolia wana kendeli pe mbanda tata yamba batu nyoso ngomoni tata tanga kufa batu balela ye tata yamba koto nyoso tati suzi mama opia mbona kosoma bakisi ana docteur ala komela bakisi na omone ke omesa nga pasi omone ke kote mama ideza lisu na bosani suzi bino bozo kene ka mindondo pamba soko zwika fufu aba Congo na sombaki yango awa onikisi yango bien ya pembe tiango kana mai mela estomac tekete bwe siko estomac yozo kansaka makambo ya Serge mwana nga ese sili nango bosana na yo vieza kaka bongo do yo komisa ki Serge penza donc posono ya nzoto ko kansana mai ti baloka bisote oyebi ngata mutata ngata yo linga Serge te baza ba sans esprit ngata na bino fiston bulldozer impeccable moderne lingaka tata na bino maintenant akena na kena ne bapoto na ye okabwana na fonda na ngala kimia na melaka nga mai ya pio na nga oza mwasi kitoko pena ndoza wana ko yo okotula na moko yo tata na bino yebaka ye tata na zaki tata fashion mwasi akoki koboya ye te mais nazwaka décision tika bestoma wana lia bien tonga nzoto na yo stress ebebisa na ezala yo mwana ngo oya likola boso so ezala yango so Sylvie donc mutu alienga ngai na mboto na mosaka siko Serge on ata na nzela kotiala okuta na tanya mazamba ebaka ta na nzela omona ta yete pendo landa ta na mabanga na soki ba nzete mokolonga na kuta na Serge tumbai nzete ata mseko ya nikoyeba kuta bela ye penza moyibi
Maman, ça la kosomba ki. Si maman na yembela biso album ngana Serge. Yango mama. Ndenge ozomona ndenge nayebisi yo kaka. Biso ozalaki na biso na raison. Mwa mobali wana alongoli mwana wana mosantu zemi alongoli ye nzoka nde alongola zemi yango bien te etouche asi na bakati ba 3 opinions surtout mwana mpe koyeba te biso mpe koyeba te toye kodécouvrir yango nde mwana azalaki na kanda aye kokende kuna kende na basoda mpo bakanga ye na kanda wana ye ole amikitisa ndenge baye kokangi mwana oyo kasusi kia kobota lisusu te ye azoseka nde abotolaki monduki wana pa abeti. Seigneur maman avocate il faut défendre vraiment mwana nga mosantu pona yoki inoko na yenga mwana yaza ya ngai mwana cancer na ngai biso baneti yo mtobota ye non mama zani esna oui asa mwana ngai na pasi wana toyoka yo toyoka soki na ngile koluka yo oui cabinet na bino tomba tindi biso kuna natale nga bité mwana mwasi nde grande sœur lobaki oza na droit de défendre makasi po yebi kobota ya mwana mwasi bakate ba trompe nyonso tout asa na pasi wana mutema ana pasi na mutema tika kaka ba moi mobala ngo wana police asa na munduki pembeni akufite écoute akufite ah OK akufi na ete d'accord wana bopesinga wana na ozana réseau ya kosamba na dossier nanga parce que mutu akufi te mais tokozana problème ke parce que mwana à se rendre justice ye moko tu vois un peu à se défendre qui na ye parce que simbi arme mais l'état a condamné et maintenant tozana deux choses ndenge zona loko asimba ki arme eza déjà infraction pour na biso mais loko aza cliente nanga na ko défendre mais na kozana besoin ya moi ba détail ya miki est-ce que ezali bozana ngo mutazana ba détail nyeso ya na mwasi wakenda sango karte ba boka ka mimi la fille de ouf mais naza besoin ko attendre ina yoka ye quand même luka omoni mama ndeko ne yuyu lutete aza prête à refuta ba honoraire na yo ko banga na ote pona mbongo oui banga te pona mbongo po ekosenga biso ba mbongo ebele parce que nga pena na bakonzi na ngai photo financer moi mbongo pa ba magistrat po dossier le ka quand même mbangu loko akoti makambo wana aza mwa ndeko na ngai aza na poto mais loko makambo mike ndio lobi wana nga na koluka na landela loko na mimi azali to retourner to repesa yo po Pierrot ngo akufite aza toujours en vie oui ezali ça c'est sûr ayezo lo bolandela a okomali ana mwasi na ndako ya mino mikambo eza ya famille ya mwana ya na ngai papa mwana na ngai na lobi il faut abima na ana mwana na ninga ke mingi epa linga nga mama ne mingi oui ozo comprendre tout mwana mo malamu pesa nga confiance akobima ka ndé na lobi to bongisa mbongo parce que ezali kamungo ya makile se tangi ba infraction eza tellement makasi ya arme et puis ya okende kolongola bazemi wana vraiment ezo senga vanto za na mbongo na éviter nini yo za so komi ko tsango komi comme si nini tali yo so betisa mutu na sina ebisa yo kasi biso ne to za ba mama na yo ti lelo oyo to vana na biso boy to akabitula te batata ba voisin ba luka ngai mais na linga kalanga te pona linga ko linga tata quartier te poto na za ko tambola mo bavani na libana na balabala ayebisi muninga neke omoni mama oyo mama na ni yanga na bima na ye ale tata mususu alukinga naza ba client be ba dégazanga soki lelo na lobi na kende na ozwa bango mais bino bana mikolo yo soki ka problème na mobali omonde TV ne suki ni ya katuka yo za na ogène oza na venir molai liboso na yo soki nga oyo nasi nakei natiaka susi ya makasi mite mpo nayebi un jour nakokuta na tata moko yanga to tato abino kaka mais yo kokutana no na mobali mama yo monongo eza facile likambo bo esalami eleki na nka bongo mpona yo monongo eza facile obi nga vraiment nde naza wana nga kokoka kokuta mobali na nga boye aflaka nga vraiment elobela nge eloo te te nalingaka makasi mais na oboya mpe mobali wanda te po asalinga mabe wana aosenga nga pardon na olimbisa ye mais yo oza jeune makambo esi eleki nango etamboli nango mikolo na bambula
okomaka soko vandi comme si tozongaka na sujet wana comme si tozongaka na sujet wana na age no yokobelaka baisoma yango mama lena mna ba sans esprit ngana bakisi sans charisme ozolia sans charisme olala sans charisme ozolata sans charisme pour aussi problème na mobile sonani sonoyoka na quartier pa ba camarade kasi tolonga déjà na quartier wana ti mais siko ba camarade na mutu solana ba camarade na nga siko te et bon ça problème nini ya tamso mwa ba rota na ba benga mwana ya kuneza te po kende na yo ni ya kende na yo obina na yo tala mwa mobalo ya personnel dadi di kambala azaki mutu abisengo ezaki mutu akufa lelo te po ezaka mokano nzambe po azaka sans souci yango na vie faut pas kotia ba souci bele bima na yo lia na yo okokutapela mutu mona nzela problème ezalaka so likambo ezali vomie bokuta na mutu yango bosolola bozwa compromis na likambo yango me tokozwa nini biso tovandaka na ye oyo bamokolo suka avant tofeto lia décembre année passée na banovembre si tovandisaka ete tovandisaki mais elo ni asalaki o na ke ko se soulager depuis akenda ko se soulager ti lelo azalaka ko suba akenda oluka ye na ko luka ye pa na place pa na ye na keso deux fois oui na oluka ye pona ni mais naza lo ne mo fe na pesa ye mama oboti te ye kutu mudalexeli otana tan o abalaki yo mwa bateleke ebele siko yebisanga okozongisele ndeti nini mwana mama ndaku mama Serge apesa nga mbongo na ye moko na Simba il a $7,000 pour préparer mariage ce que le roi mariage en ezati il faut l'instant nazongisele mbongo na ye ni oza liboma ni oza vraiment liboma oza charisme te pona nini mobali oyo asakani na yo asakani na mama leki na yo po soki Serge yango alingaka yo ntango amonaki Sylvie na ndimi te balinga basala so ekobo bango mibale ntango alekiseli yo okokuta mpe na mobali mosusu ayozwa yango opesa ye mbongo yango pesanga yango nazwi yango nga nakangi yango lokola ekoti na ndako ya tata atika espace wana mpe eza mpolele tokotonga tokotia mwa étage premier niveau azali kuna na chambre azoyoka bino nde bosolola oyoki nyonso tambusinga makanisi ezaka na eloko moko banda makambo ebanda non tutulania te ndeke loni lokola ye na mutu na yo tosololi yango neti toyeba soki aza na zema Serge opa mpo ndenge nini depuis makambo oyo esalema niya akokaka kotika susi te aza mutu ya bolingo ndenge oyo banda olinganga te niya azwa mobimba oza na zemi Serge atikaka wana ngo soki mpe oza nango alingaka koma mpe pembeni obota soki vraiment ezalaki te pas nécessairement ye moko ayebaka kini naza mwasi ye mo ayebaka kini biso tokoyeba ekotaka nini ekotaki air nini ezalaki bozalaka kosonga sikotanzi suzina mama bomonaka ndeni oza bolole oza faible pa mobali natanga naza mayele naza intellectuel zeme ezaka likambo kotanga intellectuel mariage kutu nake kutu te abalinga coutumier nake ndako na nga te naozela mariage religieux bongo sikoyo ezemi nde na ozwa tati susi mpo oyo oza faible makasi na bolimo non eyango faiblesse te eyaka nde mpasi po ezaka mpasi nalinga ye mutu c'est normal ya faiblesse te mais kolingano elingamaka mbe mabe nazoloba kolingano elingama mabe Jeff Bokungulu mwana bokonza mpela na ndeko ne mama Rosita Bokungulu basa ko inviter okende na ba fête olingi te bamikolo lokola ba chef toko noko ya MK Lokombeko MK Lokombe oya poto asololi na yo atalisi ye kuta comprendre mais aloba nanga nde bino booloba nanga te
siko biso tozotorture yo tozotorture morale na yo tozokamola morale na yo tozokamola matrice na yo tozokamola batrompe tozokamola nini lisusu ezaka na kati ya ekozonga te nalingaki suzi ayeba te ozobaswaka likambo mbongo mama na mwana nayokaki nanga deja leki na nga naboyaki yo yeba pole mosoko oloba ke bazongisela 16 yango naboyaki oyebi tata biso azalaka soda tata na biso azalaka soda abandaka oloba biso ke biso toabana mobutu oye mobutu akobanga te kasi akobangisa banguna misoga biso bana soda siko ozanga makila basoda na kati oke kosongisela mobali mbongo asali yo mabe mbongo yo kasi yo ndenge ozana soki lelo atomeli mbongo yango soki okoma osambela okende lolo okende affaire te ekomi ya biso soki nzambe apesinga turo chance nazwa mobali ya soda nakozwa mpe soda ya kanseta po ntango mwana wana azobima vraiment abimi vraiment omoni vraiment oui mwana soda kanseta esprit elenda eza lokola yo te mpe na obotele na site te na camp tala camarade no nazine yuma mama na dilani malangwa kuna Londres mobala mone lokete o mone lo bandinde nyo utu wapi ozana ozana boye kuna Londres azwa ba problème te azwa pe ba problème te yo bi papa no azwa ba problème bon na basi moi so esimbité azokanga motema te C'est qui à l'appareil, s'il te plaît? Oh, en fait, na commanda qui mutuka moko go fait bandosa la transport. Ah, na évité ça service dépannage. Non, luka papa Noël Darling Mwanda. Oda kana service ya dépannage na ye. Yata mutuka kufi wapi bako ya service wane ko zwa mituka et memiti na adresse andaku na yo. Oh, je me suis trompé, s'est trompé dans le numéro. Ok, merci beaucoup. Mimi, osa toujours moi na yana ngai. Na zona pour cette sola. Noko na bomaka muno so dingo sola nanga na yina nanga. Mimi yoka na ndaku na bino na ozonga na ngali sute. Nafuka mo oza noko na nga ufuka mina nga po. Na poso zonga. Ya to sola kina ya to bonto bi mizonga. Toujours déjà ba avocat bazolandela likama musantu. Yo zonga na potuluka ba piste eko sala na bando yebisa bino pona mwana na ndo yebisa no pona garçon na si bo mwana nga mutu mabeti boloba nike ya zwi mobali ya mwana noko ngama musatu na makana na lingo katina tikia bino de anda ko to wana posa zonga ndako eza ya mama na yo eza ya papa na yo eza ya mutu ngamu na sala ngana kati na makamba ndako wana te me ndako eza ya yo so lo bateki lupango yo na mosantu ndebo kozambongo bokabula ngana za en dehors lupango wana yango na yekaka mimi luka ozonga toluka ba pista mike po ndeko no mosantu po abimana na ko bi mettre avocat non oza mettre avocat te mais mon ba pista mike yo yebi wende wande ko bisa biso déjà avant que tu commences batu ba yebi Pierrot wana batu ba yebi sanga lokwa ba Sarah Mutela héritier wax na water le petit mais costro ai singa bien mimi moi je connais Pierrot trop même bien ko le cabino noko na yebi te botikela ngata na raisonner na oya mbisa ngala nikale to kota pour na luki mutu na sinyalenga na luki adresse na luki loko na mono mimi to kota obonga matokende noko yo kenenga na Hollande c'est simple kaka ndenga na moni yo antika ote noko peso mukongo bo oye na yo te ngana noko na yo kelanga ebike ozaka teti mo yo kelanga noko na Maman na nzambe pour nous a makasi au téléphone ni de quelqu'un
Toko. Papa si msoma mon bala lingete kotingama. Au moins bebo na simatane kisika. Ngabonde pesa ngakande. Ponga na zaka boso monga mobala bimida na mwasi msusa bwa kisi. Kama Sylvie panela za na bo misu makasi. Pena mitali kabo. Jamais no benga no eso tika na mwasi wana. Mais au moins mwasi msuko landa. Yo nganda ko bitulo bazaka. On va moi bien tawe. Téléphone on a été comme bandini yo. Ndako fini mo pesa ngakanda depuis ben filtrer ba kota. Ndako père na ngamoko. On m'a ben filtrer pe ba ça va vanter, ça va vanter. Sia. Ndako tata na nga. Ngaba na kama ngaba nande na boyi so tata na matika le fond tena rovana ndako ba. Batu ba sepela bazwa ba tefa minene. Non ta TV. Na kena ngo. Na choke na kena ngo. Na opeso ti. Non ta TV. Esta tem como não ta. Yozwa kasi. Yango na simbi yozwa. Suza makasi yozwa. Yozwa yango na simbi. O lukanga. Yo wana vandi na lukelo. Tangombo. Doyo pando zabo za posa na finga yo. Obi que não manque. Le corps mi pèse à respecter. Yo, na bi. Comment on te payer nous a fait ndé. Manque ma carte Sylvie na ndé. Na ina kamune na kiso. Oh ya unane kama lo kwa ngati. Moni kama tina. Yeso sange no matina na tu kwa mama bien la go. Na mama na bien la go. Yo. Sylvie yo. Oh ya tu sais. Ya tu sais. Na tu côté la kama. Ya tu sais côté la kama. Non, tu es non d'accord. Mais maintenant, portez plus de plainte à la porte. On a dit non, la bonne ministère. Bon, maï. Sonia, maman. Ah, là, les bébés, maman, n'a pas coupé. Et là, il non, on va noter yo. Non, mon attaque. Ah, il y avait des gens qui yo. Il a quand on coûte à moi, il y a des gens qui montent sur le bureau d'art. Oh, il y a la niña. Yo, il y a la niña. Le pont à papa, tout finon, niama, le pont à photo de fort. Bakapela koni konyo sote ke yoza mpa utiba chata komona mpa mokote biso to tata moko do so bata komona ngate awa nazala droit na na police
kene tout fino nyama imbécile. ka place camarade na ngai bisa inga za wana na moni kaka wana ngana ngana kota ya zobima asa mwana senyo so to sala kama be nda sabo ngaki ne ko soye ne to sola kina yo azonga na ndako za ya yo mama ne ndako za ya papa ne ya bangot na mosantu mimi mama na wewe na acho baki mandako yoko ko affronter les cambuto sondeli mama utinga mwana nyukoma ona mosantu yo keno libela okepa bakamara na mimi madimbi sanga na somo wana keleki nanga mosantu ebo beta munduki ngana ebo beta te mosantu ayokola eko beta munduki ngo wapi ma somo masasi wana na koka ki motendo moni na kimena na kende ko se défouler non quelque part mama na zaki na souci na motema mama na yebeki na tiki ona pasi mama limbi sanga mama zaka mama na limbi na yebeki na tiki ona pasi loko siko balobi ni ndio pa kufanya ete biro azo na hôpital ezosengaka bapiste mike na mbongo ete ya biso leson po mobali nyonso to azaka mobali te biro ayaki na vie biso mibale naleki nanga mosantu po akomisa biso na niveau oyo mais les tololoba boye piro aza na hôpital mais aza na surveillance eloko eza malamu nde piro akufi te soki piro akufaki nde tolingi tozwa problème tolukaka baavocat ya bien oyo bakoki kodéfendre maître Charlotte Twamba maître Charlotte Twamba ye mpe azala makasi swatindeli biso avocat yango toza na posa maître Charlotte Twamba ye moko adéfendaki yango te po aza te oza na confiance ya moto ngo nde bien mo bomoni badémarche ya maître moi mwasi maso alandeli ntina suku mimi twana numéro azifi otunani benga batindi ya biso mbongo bonjour madame opeluka matanga bweni mama ah merci bonjour moto tolobaki mpona bapiste grande sœur mosantu mwana ya grande sœur na nga liboso ye mpona bapiste donc c'est elle oui ah ok maître yo oza na baroni ya Nicole Suzy obibi eto onsérieux ebandana koma consacré nayebi nanga me makambo toza nango awa eza très sérieux na lire où vont les choses soki tosali neni makasi te ya kotrouver solution ya likambo oyo ya nia na Sylvie toriske ebembe ya moko na bango elala tokokunda moko ya Nicole omoni te nini elekaki awa na nsima na yo ya Nicole omoni te nini elekaki awa na nsima na yo falo ozala ovivre ngo oyoka somo heureusement nazalaki boskoso ezalika bango mbali ya pamba na ndako enge eza ndeni ya Nicole Suzy nebeloni na koloba te peut-être yo oza pour Sylvie po aza mwana mama na yo me ngana oza pour nia po aza mwana onga na kolibana na fo ndenge Sylvie akoyoka pasi ya mwana oyo aboti ninga mpe bakoyoka pasi oyebake Sylvie ya mabe tokende mpe tozonga pai yango banda makambo ebanda ngai nazala nanga kaka église au milieu du village agence Héros Discount. Oh, maman Prudence. Oh, sango ya esengo. Mutu kalangeye. Chikolo baboyeko. Maman. Vraiment, mon agence na bino. Agence c'est belé yango na lobaka. Mais zaka moko na Congo. Héros Discount.
na biloko nyonso ya ndako tosolaki mpe na leki nanga tozani ape suzi mpona kolongwa biloko nyonso oyo ya kalawa totia ya sika kana bapri na biso wana nakoyebise. Ok, merci beaucoup. Ça va nga nazoswana na omwa moke kasi yango tobeta masolo mwana ngo awa te leki wa biso mabe ko aya na ndako na tamko moko te po ya ko kota na basemeki na yo ko kota na babokilo akoyiko donc aza malamu te azama kuna benga na ndenge Sylvie buka sa benga na ki oyo ki voit Suzy atikele kutu tante ya kutu soko zuita te nga moko na koya kuta na agence malamu bye bye mutu keye na yo ki ndenge azoliana na zangi makabo ezozangisa ngezoyiba nga na besengo na ngai donc soki kimi eza te na kati ya famille donc makambo nyonso echangeaka mpe forme ngai yani kon jamais na kokozala pour Sylvie na bapétise oyo asali kokanisa yango ata mokolo moko te kena kozala na nsima Sylvie singa nalobaki Sylvie atika kuna na nerse wana mais yo olobaki ya nikoto oyata ye kaka seke yo ndenge olobaki toya na ye kaka olukaki kaka motepelaka motepela po ali siko ndeti nga oyo eza lopango na part na nga po kombo na ngai nde tata yo moko oyebi tata mokola kufaka tolela tata wa tata ava kufa alobaka nini oyo nazwango na motu yebakata yani ko totie Sylvie na next Sylvie ayaki kokota na kati ya ndako monene oyo yeba mpona force na ye eza lopango ya biso nyonso eza ya kombo anani ezala na kati ya buka lopango nabimisa kombo ya lopango kombo anani na nsima batiaka kombono ya yo eloko ya lopango oyo baya nde yanga ekasa yesiko tata tikela ye nini tata na suka alobaki soki après Sylvie papa sombaki eloko te siko seke tata ndenge aza na konsideraka biso te seke tata ayebaki ke mama trishaki comment possible yo boti bana misato otie osomi mapangu mibale otie kaka nga otie na kombo na yo seke ye ne fa longwa na ndako po nga naza na yo oyebi ke papa azali susu na bamoyen mpe ya makasi te oyebi bandako apri ya se eza te bandako akatakata ezalaka te siko nani na makambo wana nyonso tunia na Sylvie na bana moninga Sylvie omoni ye moto azoconvoke ye moto nga nazo koevite makambo mosusu parce que mwana ya moke aza atango azomona biso aoyeba te omona kaka ndeti biso tosala mama ne mabe oyo tosala mama ne mabe donc nasukaki motema omona faire wana etikaki moke na branche yango ezwa moto na repasse Sylvie nelo nde eloko ndenga na sala nayebi te mwana oyo tata na ye atikeli ata kado te seke aza mwana malédiction azala mpe na nkombo ya papa te ka nkombo ya mama na nkombo ya noko makambo ezali re ya mosusu noko na mama basaki ya diter ebongo yo kozwa kombo ya papa ya mobali otokompe kolobaka bongo te après tout c'est notre maman mais un jour nga nakutana na mama nokeka na cimetière nabengi mama ndeleni nga mwana na ye lobela bongo zozela kende nota bakulaka loyaka nie likambo lokita grave bakulaka loyaka le patriarche kabaseleyaka ya Emili Kavira boya na mave mavinga mobali abenganinga nasali likambo te loya nalembi lelo nalingi naloba pasko tudi bayombe RDC artiste lo tempo vintu mobali na bala ndumba molaso asilisanga lofundu na kati ya entourage ata na latina dendi pamba bamakangu na ye kobwakelanga bambwakela na ndako na balabala na mosala na ye etikalise pole mokende apesa ye trofe lo tempo vintu mobali na bala ndumba molaso asilisanga lofundu na kati ya entourage ata na latina dendi pamba
bamakangu na ye kobwakelanga bambwakela na ndako na balabala na mosala na ye etikalise pole mokende apesa ye trofe anduma molaso asilisanga lofundu na kati ya entourage ata na latina dendi ipamba bamakangu na